Esprit tout c'est puissant. Everybody listen to me. Créateur de toutes choses et de tout esprit. À toi les gloires et les honneurs, les louanges et les adorations, les puissances et les forces. Lumbe lumbe. Ezali prophétie. Il y a tant de vengeance. Réchauffement climatique au Congo. Bokola suka ekozala somo mingi. Bato ya loi ya Moïse. Ekozala somo mingi. Lokola Pharaon. Bokola suka ekozala somo mingi. Vengeance ganga bango. Pona nini oyoka kate. Kore datambira. Bokola suka ekozala kina lumbe lumbe. Mpe mwete mwete. Yo, pona nini oyoka kate. Yo, ezala na tan ya grasse. Ananias na Safira. Na Elimas. Le magicien. Bakuta na ki. Na lumbe lumbe. Yo. Awa bena vengeance. Mwana na mwana benda. Yo. Mpe ya mike vise. Lumbe mama. Mwete mwete. Lumbe lumbe. Kasibana na Nzambe. Mwete mwete. Boza la tranqui. Boza na problem na mutute. Mokola suka ekozala na Afrika. Mokola suka ekozala na Europa. Mokola suka ekozala na Amerika. Lokola oboya ki konsel. Yo, bunda sikoyo. Lumbe mama, mwete mwete. Bunda na mota. Lumbe lumbe mama, mwete mwete. Na mai. Yo. Lumbe lumbe mama, mwete mwete. Pena mo pepe. Kangaba. Lumbe lumbe mama, mwete mwete. Bien aimé, fongola motema na yo. Changez position. Mokola suka ekozala na bandoki. Mokola suka ekozala na barishe. Mokola suka ekozala na politique. Mokine chauffe. Yo. Lumbe lumbe mama, mwete mwete. Lumbe lumbe mama, merci éternel. Mwete mwete. Yo. Lumbe lumbe mama, mwete mwete. Merci mon père. Sereba. Lumbe lumbe mama, mwete mwete. Merci esprit tout cet puissant. Lumbe mama, mwete mwete. Mutu na mutu na libaya ya jijima. Omoni esika tokomi. Mokola suka ekozala na lifelo. Mokola suka ekozala na lifelo. Mokola suka ekozala na lifelo. Yo. Lumbe lumbe mama, mwete mwete. Yo. Lumbe lumbe mama, mwete mwete.
Pokola suka ekozala na eglise. Pokola suka ekozala na eglise. Armée à justice. Ekozala na eglise. Et si Ekiti. Yo. À mettre fin. Na makamonyos. Tuna bango. Vange bango. Jige bango. Les jours vengeance kanga bango. De l'éternel. Vengeance kanga bango. Les jours de mon père. Aujourd'hui tuna bango. C'est le jour de vengeance. Oko échappé ndenge nini ndeko nanga. To lobaki banda kala. Oboya ekoyoke la biso tala siko. Mokolezali ekozala somo mingi. Mokolezali ekozala na Kinshasa. Mokolezali ekozala na Katanga. Oko kimela wapi? Mokolezali ekozala na est, ouest, ton nord. Mokolezali ekozala na Kasai. On Afrique baby. Yo. Atika ki elembo moko namba Kristo zoto na ye mpe makila pona biso kokanisa nkolo Yesu mobikisi iso bandimi na masia tokonyo kwama pona kombo na masia tokonyo kwama akofinga bako beta bakonyo kolo biso Ako luka biso nyoso toboya Yesu Masia. Elombe na vengeance to pesio merci. Opanga na yitumba to pesio merci. Makasi ya mikwa na biso to pesio merci. Lobiko na biso to pesio merci. Lobiko ya ba santé na biso to pesio merci. Elonga na biso to pesio merci. Oya zali na fongola ya bomo inabiso to pesio merci. Oya fongoli porte poto kota na kati ya jardin ya avril to pesio merci. Lokumu ezonge pa ina yo po yoke la kabiso mawa. Opeto la kabiso. Oyamba kabiso na maboko na yo. Yango biso to zali reconnaissant. Toko zalaka reconnaissant tango nyonso. Oh le bon Dieu, l'Esprit Saint, grand créateur. Oleki ba ngonyonso, oleki ba roi, oleki ba esprit ya ndenge na ndenge. Bango ya nyonso ezali kofuka maliboso ya kumona yo. Le bon Dieu, le Saint Dieu, merci. Oza mo santu yango biso pe tope tolamaka. Yango tokomaka ba santu po yo zali mo santu. Ozali kimia yango tozwaka kimia. Oza bomo yango biso pe tozali na bomo. Esengo na biso po tozali oyoyo ozali. Tokozala oyoyo kozala. Merci parce que oyo lingaka tozala yango biso tozalaka. Kumba mapambola ma po bomo ina biso ezali mokano na yo. Par la puissance de la foi à la parole de Dieu, à la parole vivante, à la grâce de l'Esprit, nous avons ainsi prié. Amen. Amen. Ba sauveur tobete l'encolo ma boko. Amen. Soki ozana mukanda ya ngolu. Mukanda ya ngolu ya esprit ngolu. Fongole la biso to partager likambo. Amen. Amen. Zongana na esika tozalaki na ndeko lik. Esprit ya lik. Interprète ya parole ya ngolu. Lobi to kaboli na bino mama Jean. Lobi ezali fin du mois.
C'est combo? Non. Augustine, non. What? Mondolé. Prénom, c'est Charlotte. Maman Charlotte, oui. Achille. Achille. Ok. Lobito partagé Nabino. Le Camboya. Bon, moi, nanayo, ba memaki yo wapi. Tango, ozo bela. Na bon, moi, o beli grave. Ba boti mosusu, ba kozwa moi, na ba kena ye, e pa yanganga. Après hôpital et simbite, ba mosusu, ba komema moi, ne pa yanan, yanganga kisi. Moi, na silisi kelasi. Azou tamboka ya Kinshasa. Papa, Koko, tonani azuye, amemie quelque part. Basale la e quelque ba pratique pour ya Kinshasa. Mosusu, basale ko sale le ba pratique pour azwa mosala. Me ba pratique nyonso ba koki ko sale la yo. Ba pratique wana e keseni. Na pratique ya molimo mosantu. Amen. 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 Awa nazo parle mokesi. Na tangu yo botami. Ozwa ki chance ya kozwa titulaire ya bien. Oyebi titulaire. To titeur. Amen. Amen. Titeur ya bien, to titulaire ya bien. To mo boti ya bien. Place oke ko botama. Place oke ko kolela. Bazwa ki oke ko kolela ipa ya papa lek, papa kulut. Ipa ya noko. Noko wana. Pa kulut wana. Pa lek wana. Ma lek ma kulut wana. Eska zalaki ya bien. Amen. C'est ça la question. Kukuta na nabato a bien. Les alipe kotika yo bien. Kukuta na nabato mabe, makambo yepe mabe. Yé compliqué. Nde ba pasi yo bozo mona. Na malamu yo bozo mona na moti. So ki mwa na botami, azwi chance ya kozwa ba boti malamu. Maboti oyo ba baby te na bomwa. Azuki ndoki te na bomwa. Ba desorienta ki bango te na bomwa. Alors d'office, maboti oyo na bolingo o nzamba chana kati ya motema ya baboti pona bana. Bazali pe na susi moko bana na bango bazala bien. Amen. Amen. Et encore, mon frère, ma soeur, quand mon sous papa na maman va divorcer, quand mon sous papa na maman va koufi, quand mon sous papa na maman va zui impossibilité ya vie. Amen. Amen. Maman le ki moko a ya juyo, papa le ki moko a juyo. Noko azio, voisin moko aye azio, connaissance moko azio ke boko me panay. Soki a boko liyo malam. Pesan zambe, merci. Baza e belete. Moutou azo yeba ke nazo boko la nangayi nako gani loko te ao. Azo fute la classe. Nazo laksa musala. Nazo pese ya kolia ya komela. Profitez na tango wana. Besanzambe merci. Tosa moto wana. Baze belete. Moto azape na yaye ban. Mazo zwa mbongo na yatinde la yo futa klas. Hein? Aza na yaye ban na ba depense ne kiri kiri na poto na fruit de sud wapi. Mazo 50 dollars atinde lyo mwana ndeko na ye.
poke ndeko zwa ma plan na yo poke ndeko sala formation na centre moko bu pesan zambe merci mosusu ake kokwe ya pe na ndako songolo ndako wana ya misala mabi ozana chance belete ya kobima malamu na ndako wana ndako wa misala mabi okozwa yango po bika place wana ezaka ke intervention ya protection ya l'esprit saint grand créateur parce que ndako wana papa ya kobeba mama ya kobeba kelke mwa bana pe basala ni babeba yo kobima bien ndenge ni amen. Atako na bon moto ba baby si yote mais spirituellement ba ko compliquer vie na yo biloko na yo la vie est comme un flou parce que ko boko ama na ndako moko eza ya ko sala nini ya ko beba mwana mobali moko auti na ye na kasai azana ndeko na Kinshasa te ne koko na ye asala ki connaissance na camarade na ye moko azana Kinshasa ye ateka na mboka bazala ye bato ya nzambe malamu alors azoya Kinshasa koko wana bengi moningane koko moningane na Kinshasa akoma pasteur me na Kasai bapesaki kindoki aya akomi pasteur aya moli kindoki te aza kuevolue na ki pasteur nani na kindoki makambo eza komplike makambo ya nzambe nakala nazokamisaki soki moto asimbika bakisi atangi komwa nzambe pu fonkola betai me ngolu eya na mokili ngolu ezobokola na ndunda na ba epine komona moto na eglise na misala mabe ya bebisa pe bana ebeli na eglise na azali ah kola alobi chaque chose a son temps ekomi ntango ya kokata ba epine po nguba ekola malamu mwana mobali kitoko mama Jean ya pembe lokola yo katika saa ya ye akwe Kinshasa posibilite ya kotanga ezate azovanda wapi epai ya koko moninga ya koko na ye baza fami moko te esika pa ye kovanda eza na eglise pasteur mwana mobali luki bamwaya tanga ezosimba te ami lance na koluka change mwa mbongo na ye ndambu ndambu ti ye soki azwi makoki ake kotanga mwana mwasi mwana mobali abundi abundi abandi kochange mbongo na ye na ville mokolo moko soki achange mbongo aye ngonga bien akoti priere aza na confiance nyonso ke awa na kati ya lopango priere ezali koko asimbaka bible bana koko na bible kolopesa baverse babloka nyonso alors aza na ide te ke awa na kati ya lopango mabe ekosala nini ekozala amen. Fanatisme bafanatique avec zoka kindoki eza wa eza wana ebombani nsima ya nini aza na confiance ayebika ata na ye retard batye biloko na le ata nasambeli te deja bato balambi basambelaki mpo awake na kati ya lopango oyo eza bible na bible losambo na losambo nzoka bible ezali kaka siport na se ya bible bangando banguma bakobra bascorpion evanda kuna na se na bashemesha mokolo wana mwana pa pasteur alobi lelo akomona lelo
akozwa kindoki na ilelo. Azipe biloko alambi. Ndunda na mwamisuni ya ngombe. Balambi yango na moi balambi. Mwana mobali mukolo wane sika kenda ikuna aume li penza tiba 23h. Mutu alamba ki biloko a prepare kuna ye. Avandi azo lala te azo zela kaka garçon ya po baby say. Awa bazaba de kwa fami. Oh kindoki bako pesa ngate ngana eto za tata mokote mama mokote. Kindoki esi ekoti na modernité. La révolution de modernité o yoki ba pesa kibino ba ne leki sorcellerie a komi pe na révolution ya modernité. Akoli aboti misisa akomi na ba stratégie kindoki obosomo. Alors mwana mobali azo ya ba 23 c'est fatigué njoka kote mutambo ba chelie mukolo wana mukolo mabi les mauvais jours pona ye bomoni tina ya kosambela tongo etani boyito sambeli mwa ebandi boyito sambeli oyebite mokolo nini eza mabe pona ye loba mkolo a revele yo soki te oyebite mama ozoyoka oyebite esika ni batimoli libulu oyebite esika ni babwaki maladi oyebite ngungi nini bakotinda ya kopike yo balibi ngungi akomi koswa bato ngungi moko abimi ya sika ye oyebite. C'est que les voisins, ma famille, à papa, maman, bazo préparé yo yebite. Chaque famille, nzonga makila itoka ke lukaka motu ya motu kota. So ki makile zo diminue na ba marmite diabolique ya famille, il faut motu akufa po makile salani e kota. Et tant baza na recherche ya motu wana so iba cible yo yo koyeba. Okoyeba te. Mwana mobali, mauvais jour se présenté libosona. Mokolo mabe. Ba ope sa ye kindoki. Mokolo. Aza deja na ba 30 ans. Kindoki vandi ezo zela ye makam na zepson. Vrai. Yo motoko kansake. Parce que tu pri. Bako luka yote bako sima yote. Bande ko il faut prier et continuer à prier. S'attacher et continuer à s'attacher. Persévérer et continuer, y'a qu'à persévérer. Parce que votre adversaire, le diable, rôde comme un lion rougissant, cherchant qui il dévorera. Et surtout, y'a zana kanda na yo parce qu'il y a bike siko zo sambela, y'a zana kimiate. Koutikata seconde te. Amen. Frère, père, sambela. Lopango ya basambela. Mkolo lopango. Pa pasteur. Ya nzambe. Yoka nano kombo nzambe malamu. Don nzambe kitoko. Nzambe ya bien. Mi muto yu azol loba ke eglise ne zali nzambe malamu. Ye moko mote mama ma be. Le contraire. Le sens contraire ya vito za konvive. Mokile tambola na sens contraire. Mokili. Amen. Amen. Frère Azo comme à 23h45, 0h moins. Moi le cas, à Betty Porte, moi je suis à la qui a eu la porte. Moi je suis à la boutou, à moi si à tata bouti, dans le monde éternel. Kindoki. Moi je suis à l'église diagonaise. Hein? L'église à Zanane. Nzoka bazwa kapena barole l'église. Oyo kama présidente ya ba mama. Présidente na protocole. Oko yoka bo, yoko yoka bo. Oh, nzoka mokili oyo. C'est pourquoi quand tu pries, ne sois pas comme les hypocrites. Komiti kate ke o lokola tiye pa zo prier c'est fini. Ne konanga ye.
Ozako sambe la lokola mwana mombala. Liso ezana mai, liso ezali banda ya mai. Hein? Namboka banda ebisa biso bo. So keko sokola, sokola lokola mwana mombala. Ami papa ndenge ni? Alibi lisu na mai, lisu libanda. Koti na mai, lisu ezotala, koto krokodila zo yate. Lisu msusu libanda, ezotala. Eske koto nguma zo salani, azo yate. C'est-à-dire, vigilance. Koza la prudent. Prudent, maja, prudent. Christ a dit, votre adversaire, c'est les gens de ta maison. Bolia kanaye bomela kanaye obenga kaye yaya yaya menzoka yaya bazo senga ye mutu na monde ya tenere mutu ango asia cheleki na ye azo luka pesa azo koka ko pesa te kola zo beta ye yo komika yaya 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 ozo yoka ni mwana mutu simba kayawa nzoka yaya azana koluka yo sala ni Yoko kufate, yayako kende tina mama yomu. Kuna bako chayi bason. Mavamba chayi bason fatubila. Ngayi mtu na lingina boma yi. Ngayi mtu na kangama bota na yi. Ngayi mtu na sala ye, boli. Simako tubila yaya fwa kufa. Oyoki? Amen. Hakende. Hakende kozela biso. Koyako landa yo yaya. Nzelo opona, nzela mabe. Nzela alikelemba. Nabandoki. Bana baso bota te, likolo na yo. Baso bala te, likolo ya nani? Yaya. Yaya mubibi sinabandu. Tose pelaka yaya za la kanabiso na moki. Ake ndeko zela biso. Amen. Amen. Oliboto opasi eliki likolo ya nani? Yeah. Ya ya. Akoke niko zela biso mabete. Ma soeur, moi e bandaka na nzambe esila kape na ye. Oko kota le premier. Oko ti le deux, le trois, le kameye. Amen. Amen. Maman a vu ce régime avant de voir. Le bien soyez sans le papa, tout sali, accident mon corps. Nous sommes des caca. Amen. Amen. Aïe, c'est oui. Bah, oyo ya ye. Dans l'accident ye, a gangi. Au nom de l'esprit grand créateur. Niki sabiso. Niki sabiso. Tozoke ni matadi. Na kimpesi. Kosambe la pona libota moko na kimpesi. Mama wana zana Belgique. Asengi papo kokoma te pana biso sa la priere. Na lebi na kokoma. Na longwa wa ti kimpesi kosa la priere. Tant que zo zonga, maja, remorque, et kweli, moutou ka moutou baba biso ya miki wana. Remorque, nenga zalana e bele a batono na ye wana, container na ye wana, a kwei boi wou, ikolo ya moutou ka na bato. Bato yo, mauvais jour, e visite ba. Ban nguna basale la bango planke toko boma bango na accident. Bacheli bango motam remorque tout. Ata boye bo sangani bino bolobi. Banganga bandoki babomi bango. Nani akoyoke la bino. Polisa kolobate ezali remorque mutu abomi bango. Ebe ata molimo tozoye bakewe motambo bachela kibango. Do mokili ya molili eche mitambwa ndenge na ndenge.
ma raison, ma tete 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 pour ma cambo comme là. C'est pourquoi attaque mbuma mukezo bimona lokolo simba yango loba yombo moyo tumbama iloko nyoso izawe izika moto kimya ekota poka mbuma wane koza la muke komi e compliqué situation hein moi moto passe aussi mie au déclarer maloba majan au déclarer maloba ke loko muke wano zo mone ko koma compliqué. Et panzi libota. Sala miso nga. Kolobaka mubut. Miso nga. Alors, ndeko mobali oyo. Azonga ndeko mwa sa zep se bandaka la nazo zela yo. Na tela kyo biloko kolia. Lina ke lala. Ndeko mobali oyo. Et pour que là, la tête pour la nuit, n'a pas si bien le coup de l'évité, n'a pas de la caille. Le combat est à l'objet. On va continuer à boire à mon de coin. À mon bilo, comme on a mis sur la vie, il pili. Par mon compte de combat est à commis. Faible. Force silly. Envoûté. Aïe, à tchelier bilo. A fond, on l'a couvert que les boy. A zomon a mis sous biloko. Ya minen et minen. Mais ya mobesu. Na makila. Na nzong. Na biloko na asani batela ki. De komo bali a mo. Zomon a lo boko e zobenda ya sima. Simia bandipeko. Salani. Konia. A zwiki ndoki. Ba minuit mwe. Pape se yo ya bien ya ba minuit mwe. Alors bien bandi ko lia biloko ezo silate. Ayep sinde kona. Ah, mabenga ka epe yaya. Ah yaya. Pwa nini o salinga boy? Atiki biloko. Avandi ya bandi ko lele. Yaya wana. Banda kota ine nanda. Ake ko lala. Mission accompli. Amen. Amen. Tokuta na kanaba nani. Nde natuna kiyo. Nani apambola kiyo. Tango botami. Nani amema kiyo. Tango za bebe ozo kola bobimi maternite. Nani amema kiyo. Akushezi nini amema kiyo. Médecin ni na bandola ndela yo. Mama kenai gobota yo, ma kenai nanani. Nani akompanya ki ye. Wame mayo. Amen. Amen. Nani. Ezana bato amemi yo kabo ya fuli yo mopepe. Ubi absorbe mopepe. Abendi yo etoile. Aya tali okaboye. Aya ko visite yo zobela. Ubi aye ko tali obotami ya kenzele otikali sima. Omo tu yango yezo pasuka. Oboti mwana. Mutu aye ko tala mwana. Mwana va mutu wana sime mwana bandiko lena. Azo boya va mimaye. Yo mamu zo forseka mwana. Kole la te. Zwaye, zwaye. Mwana zo boye. Zolela, mama, azane kunate, mayele zate, kake sengo ya baninga, bayiko tal, soka mwana, zolela, lokola bano, balela kina avion, ye Ethiopian. Eh? Ethiopian Airways. Deba tba kumisaka na wabu ajene Ethiopian. Ma avion Ethiopian, esie baby, komi go boma bat. Ba expert ya ba pilote na bango mayele salini esili ba ya ba molimo santo mokonzi pe mobix na bango ata mbisaka bango likolo machine na bango esili nguya moyo ka moto nga etio Ethiopian Ethiopian salini la protection de l'homme c'est Dieu. Amen.
Tongo etani obandi na ye mokolo. Moi e bandi obandi na ye mokolo. Ane zo banda, bozo banda na ye. Po e bandi li ya mokolo na suka ye mtu ayebi. Ezana maboko na ye. Amen. Amen. Chauffeur moko. Karam zela wana. Aye la motuka wu bakomi na ngomba a parke motuka. Yesu bakili ambo kita. Bakili amba kiti. Alibo vanda vanda nana na keso koli. Me plasa tika ki motuka. Eza na pon. Eza ngomba lobo. Pasteur moko azale na kati ya motuka wana yesu bango. Yesu chauffeur. Avant de démarrer, tout le monde, je suis en train de faire ça. Pour que tu te dises, je suis en secret. Je suis en train de faire ça. Tu es en retard. Ma prière est en Jésus. Mon église de noir, je suis en train de faire ça. Chauffeur, le papa, je suis en train de faire ça. Je suis en train de faire ça. Parce que tu es en train de faire ça, Alors, ba komi place wana esprit ka isali chauffeur bo kita oyo akosuba ke ni kosuba oyo sana elingi ali ale ngana zo sokola na bwa ka mwamai respect ya kiti ba kiti ba mona batele o na ngomba o ken chauffeur akoti ka motu kana point mort tiki motu kana na premiere akiti ba chepe kal Resa telimi avandi, batu wakuna bakele suba. Ata ufande, pasteur pa avandi kuna. Mutu wana kiti kuna, lubwa kupenza balaksi viso plasa. Azo sokola nae. Masuza, mutu ka elongwe na vitesse. Blasu machagi vitesse elongwe. Pek, ondire mutu alongwe. Izongi na poemo. Mutu ke matili kola kalo bango bachaki. Mutu ke bando landa chauffeur kota kego sokola. Muto ka lobinga ipe fona sala ni na sokola yo tikinga wa ndengeni resa bando ganga poro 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 muto ke zola nayo muto ke kiti brrr, na lobwa ko e boye bisangai sekyo tikala kili kola muto ka elengeza la ndengeni boye bisangai Nde kwa bando boya, basa ambela. Azale kite na kuu na ye na kati. Mutu kana lubo. Amen. Amen. Milimu abate. Salini. Ebiki. Transport mususe kwa mona. Boko kene na destination. Me awa soi bo zale likolo ke te loko te. Nazo sokola ka mbangu mbangu. Boze langai. Hawa nazo tali sabino ke. Banda kama kambona elombe nzambe. Amen. Sili saka makambona elombe nzambe. Soki akomisi yo. Pesa yi merci. Amen. Soki ozana moyen soutenir musala na ye. Sala baksyon de grâce pona malamu nzambe na bomo ina yo. De tout ton cœur sans ke bat indika yo. Yango tolobaki poso oyo. Bapa mola yote, oleki bapa mola yo. Amen. Amen. Obota maki, okoli na maboko ya nani. So okoli na maboko kiltist etoile na yo, bako komplike yo. Noko kiltist papo, kiltist ya yo, kiltist tata mwasho kiltist. Oke kola na maboko na ye, etoile na yo, bako komplike yo. Ako peso ba mari de nuit na ba femme de nuit. Ako sale la étoile na yo pona ki député na ye na ki ministre na ye. Oko mona tango komo luka vina yo makambo komi compliqué. Amen. Amen. Nous souffrons à cause des sorciers. Ba magicien. Ba to misala ya mabe, misala ya soloka. Siko moto wana
Azako zo mwana na ye a compliqué ko bota na ye. A compliqué libala na ye. E bongo yo mwana nde kwa kosaloni. Amen. Amen. E bongo yo moto mosusu a kosala yo moto wana. Bazo senge na monde na bango pona grade e mata, musique e mata, politique e mata. Apesa mwasi na ye. A ye pa abeti mwasi ne sabo na salibu mwasi akufi. E bongo bino bato mosusu. Ao sala bino ni. Bato wana, bato mabe wana. Ao sala bino ni. C'est pourquoi. Bota la kobika ya Christ. Amen. Christ azo bika. Un. Po azali fils d'un bon Dieu. D'un vrai père. N'est-ce pas? Amen. Deux, à quoi na maboko ya baboti ya bien. Joseph na Marie. Ba yoka ka mungongo ya nani, ya tata. Ya esprit. So kia lobi na bango bozo wa mwana, bo kima. Ba tosi, ba zi mwana, ba saline, ba kim. C'est-à-dire avoir les bons tuteurs, des bons parents, ba ko épargner yo, ba ko bénir yo. Ce qui est obéissant na baboti wana. Bako pambola yo. Me awa minyoko ikote lipe batu. Na baboti na bango. Papa na mama basala association ya ba malfete. Mamo ya yaki na kindoki na fami na bango. Papo upe na kindoki na fami na bango basangisi. Ike lemba. Awa batu baza kumona pasi nyoso bana na bakoko. Ha? Banda koyo babota ka bizengi. Webi bizengi. Tato yo na mamoyo baza sisi. Amen. Amen. Ndako babota ka bizengi papa na mama baza sisi. Bizengi mingi ezalaka fruwi ya bisimba simba, bikota kota, ya kuluka bambongo ya tenere. Nde ba kozi ya bizenge bele. Motema muto kwa mwona ngo makasi. Makasi. Mama mwoko ayip singalubi papa. Nazana gizengi na ndako. Akokisi seza. Nazana bezo kia sambila na ndako na nga. Mobali ne metra avoka. Alo, aza klera lubi papa, mobali nanga mtu asala mwana bo. Mobali nanga zo kiltiste. Abenga nga to kota na misala wana. Na boya. Ayif sangaka okomon. Yangonga tangu nyonsu, nazana banzela ya losangu. Na koma na ndako wana. Mwana gizengi pe, mwana kokola. Jeune fille. Mulai yawa. Meaza nani? Sikobo yoka pe makambwa salaka. Papa koyana bapa ya baninga na iba avoka ba nani. Bakitisi mama sanga bazomel. Kizengi ya bandia kubime la bango. Yee, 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 yee. Ce qui est à la banque, mais c'est ça. Papa! Allez, à quoi y a-t-il? Mais ça, ma sang. Boa! Oyoka papa, a bien à moi, si naï. Ce qui moi, si naï, ce qui n'a pas comme on a eu. Abibé, arrête cet enfant. Oyoka maman, le macambo luka qui en a. Aoye, c'est un misopa. Oyo ka yipsi ba ninga, on kit ici. Donc il vanda kuna na place mon robot. Papo yo, malheur ya mwana na ye. Tata wa. Amen. Amen. Ba pasi toza ko mona. Ba boti ba ote. Ba koko ba ote. Ba pasi a Congo, ba responsable politique ba ote. Ba leader ba ote.
Tozo ya konyoko mate na mokili keo ye konyoko ma inosa na yebili kambote te. Makila nzelo yeli ya makila bato wana basiba. Ba baby sa ba boma ba nyoko la ba komplika. Ba kota. Nyoko biso. Amen. Amen. Talabana msusu. Asali nene epoka baka sambubu te. Ni ya mubutu. Ayoko bota, mabota mika lobi awa. Lobi awa kaka na makamu ya seni yo. Do mwana wana mamana ya bote, mwana kanda makamseni ya bandosa. Ale ya bota miya bimina yi. Ayoko kuta na bapasi yo. Bakolomba tiki. Mubutu wa tiki. Muzea ayoko baki sa tiki. Josefa kundoli ya tiki. Awa li susu noko yo. Makamu andimi li susu. Mwana zako vivre molunge na molunge. Mwana bato yu. Abota mi lobi awa. Asali nini? Ote azo sufri pona masumu na ye. Mwana asali masumu. Te. Bato ba precede ye. Ne bato ba baby si. Barandre makambo flu. Konsekans kosibi. Ya mwana vanyaz na zo linga. Yo simi kisi na yo po bato ba desanda ba ya ko sibir kaka yo epe ta. Amen. Eh? Ego sunga. Amen. Po tala ndenge to nyo kwa. Or mobutu a bien manje. Ale bien. Azana mitu kaki. Toko aza lezi. Bato ba o sibir biso. Moza yeli biso li susu batayon ya ba. Kargo ya ba problem. Ye bien. Kom susa kom na aeroport. Ameli masangana ya bien. Ah, na kupatia. Oh, Mouze Kabila Laurent Désiré, président de la République. Ye bien. Biso tozo salani? Joseph bien koleka. Président Moni bien koleka. Joseph. Ba doa soufri banan. Ah. Yo, ok, signé contrat non aba indien. Ya monde ya tenel. Na soki mboka ni, na wap, ne Egypte. Yo bien, mbongo, tout. Et puis les abattu, ba nyo kwa. Papa pasteur, la grâce, ba beta kama bo. Vengeance, biso dolbi, te. Ozui ki sina yo na Nigeria, po nyo ko la politique ya mboka. Avion wana mwaye koma wa. Na Ethiopien wana. Ezala pe na ba traître. Yamboka oyo. Oyoki. Zana ba ope ba kufi wana. Ba zaina ma. Na ba dossier. Yako yako nyoko la mboko. Bozomo na wana. Kula lebi na Kongo boko kota ti. C'est pourquoi ne oye za ne ya ba lide. Eh? Le paix de Dieu sur les leaders. Bo kontaka nombra ba leader ba zokende. Peut-être que vous avez un contact. Dans la politique, des leaders, il y a un cas qui va être déjà. Amen. Amen. Il y a un leader qui va être déjà. Et il y a même tour un leader. Vous allez m'abêter. Est-ce que vous comprenez? Amen. Donc, vengeance, il y a ça, wana mama Jeanne. Pour empêcher les sorciers, les magiciens, vous allez comme là. Ko bloquer ma vie à battre na kata mabota. Amen. Amen. De Christ azo sala be exploit parce que mokeli na ye aza ya bien, ba boti na ye ya bien et si kali suba ke mema ye ba venir ye mosala nzambe ya nini ya bien. Comment moi na mobali ya sala be exploiter. O ya zo venir ye. Oza ma komi na lik Tanga 25. Verset 25. Ouais. Le chapitre 2. Boyo kamute o beniri. Moutu elaka. Prophète. Simeona. Alobi. Et voici. Il y avait à Jérusalem un homme appelé Simeon. Mwana mobali moko. Tata moko na Jérusalem. Comme on est à la qui Simeon. Oui. Cet homme était juste et ah, boyo. Moutu azo benir mwano yo babengi Christ. Un homme juste et pieux.
Ce qui fait que Christ aussi, esprit à justice, parce que son créateur est juste, son père est juste, baboti na ye juste, moutouazo bénir ye pe asan esprit à justice, un homme juste et pié, ba memie n'importe qui te maman. Amen. Amen. Mais moi, na moi, so ba mema ki na mai, et pas ba song, ko kone a zoye psaye. Maman, tant moi, na moi, so, maman Suzanne. Oui. Quand vous serez abandonné, vous savez ça. Vous allez être dans une bonne. C'est Rouen en lice. Au Bossan. Quand vous avez ça, à boire qui a tombé, à boire qui est en maille. Tombé, à boire qui est en maille. Après, c'est mon père. Yo, vous allez moi si à mes bali. Mes bali et belé. Bakolanda ka yo. Ah! Donc, oh, yo, à quoi bala na été. Pour y avoir géré 15-20 dans la société, y a mi bali. Entreprise, y a mi bali. Hein? Moi, na koli. Esprit est zouillé. Moi, c'est qui toko. Miso na ye, qui toko. Zoka miso yo, y a mai. Amen. Amen. Nani amemaki yotango botamaki. Bamemaki bino wapi. Tango beli bamemaki en hôpital nini. Et pas munganga nini. Docteur nini. Oya opera kiyo. Amen. Amen. Tango bato bapesa kayo mbongo bazoka belo mbongo. Basomba kanini epana yo. Sans que yo yeba. Nasala ki nan de komoko. Nasali constat. Soki kaka pesinga mbongo. Nako sala mikolo wana ata 3 mois na mona kata 100 francs. So a pesinga mbongo te. Kukomo na pe bat ba o kabilanga. Sali mo analyse wana mukolo moko aye apesa ngambo $5 na boyi na levite na zana ngo deja me na zai na mbongo te na sali ka analyse na boyi na vandi na bapokwa nango de komoko abengi ngai apesa nga $100 Na boy $5. Na zui combien? 100. So ina ni mai $5, 100 nga meleke. Bande ko bakabeli yo mbongo sambe la pona yango. Lo ban kolo na ibi source ya mbongo yote. Ta mo se ye po esombe to langa. Esomba mi kolo nanga. Yo mbongo yo na zui yo au nom de l'esprit. Au nom de la grâce. Au nom de la parole. Misala na yo ya mabeza la nile sans effet na bomo inangaya. Na bana nangaya. Ata kwa za patron ya mosale siko sala kazo futa yo. Ba patron mabeba zali. Na yeba kisheni ya televizyon moko awa. E sili saba travaye. E, boko vanda boi travaye razwika zemi bo. Pa abali zemi na kobota kufi. Na bandula ndela chenu wano. Bale oh. Tela kufi. Moko na bango sala kaba emisyon mikro baladeye. Azo kende ba Kongo. Papa pa nanjela ba Kongo aksida. Asali nini? Akufi. Oh. Tomon na televizyon liso. Oh, akufi. Bison to regrete jounalist. E mwa apre. Mwa se monsusu a zembe. Pa. Ah, o sosete ya gosalate. Sosete ya gosalate. Eza na mabota ya modelo wana mama. Mabota ya kokota te. Eza na mabota ya kokota te. Eza pe na ba kompani ya kokota te. Okoti oke kufa. Okoti oke kozwa makamu. Kokota te. Marijini ye wana.
Mwana mwasi na RAV 4 na hii. Na 24 rrrr. Kuna moko chauffeur mwasa zoya. Amelima sana. Akiko tuta na RAV. Pa! Mwana mwasi motu na vitre. Ta! Abimia zoluba. Pona nini olingyo bomangai. Mwana mwasi wa hiba ki mkolani za mauvais jour. Dieu change le mal en bien. Mikolo mabe za la kaliboswa mwoto. Quand tu pries, pour sauter mikolo mabe. Pour changer mikolo mabe na mikolo malam. Mais pour longa, et osana mokambi nini. Amen. Christ a zo bika po son père, o yabano prier, était un bon Dieu. Ses parents, des bons parents. Monsali o azo bénir ye, un homme juste. Oya ko baptisé ye, encore un bon prophète de qui? De Dieu. Nzela na ye, et simba mikaka na basali malam. Yango, yepe fo asala be exploit. O bandi na bakoko mabi, oye ko kwe na batata mabi, pa pasteur ozui le soso mabi, oye ko bima patron mabi, nzela compliqué. Oya sana mato ya koyo kasala ni ayo tata malamu mama li place na vandi esko kutana na mukami malap lingomba ya malap toya ba complication. Amen. Lingomba balinga la vérité basel musuba benga kangaya lingomba balinga la vérité. Ce qui est sa passe une vérité, c'est le complot qui est dans l'église. Bon ami, pasteur, je vais diminuer la musique. L'église est comme la musique. L'église est bon, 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 du premier au 30, bon, tu es un bon, bon, bon. Pasteur, bonde la bateau, n'a pas de bateau, je vais me Makamwe za la bie pozo wakambon. Te. Abanga kabata politika. Mika kambon. Bapel de fond. Mbon. Unani akope sabot. Bako priye 2 minutes. Le reste de temps. Kil te kosila na 14h. E banda ki sete. Kil te zoya kosila na 14h. Bogo lamba erni. Banda boke na ki sete. Priye zoya kosila erni 14h. Tango priere zo si la kata. Do 11h wanati 14h zela ika makama mbon. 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 Priere pe zo si la. Bo kene pe bo kene te. Pasteur a pe se komunike. Ba mama batikali. Ba papa li sos. Ba salani. Batikali. Renue ko zala ya mbon. Baka bola ba mvelo. Oyo kilte nini. Amen. Oyo kilte nini. Mama moko. Mobali a pesé mbongo wa wenz. Oli abanda na wenz. Abandi na prière. Mbongo nyo se tikali. Prophète a ya talie. Prophète a moni deja. Ah, saki wane zana mbongo. A ya simye na moto alobi. Touch! Webi touch. Touch. Si wata zolo ba touch wana zo si sango. Touch! Pasteur moko na photo na invité so bongo ni mikolo alobi ngana zalaki na meli masanga na ngana meli pasteur wana pasteur me so meli masanga ke na bar na babwa de nuit azo bina akoya na église azana kwit asimbi atini go touch reswa me azana kwit ale yope kuno komsa kuita masange ziyo. Oke kukwe. Yo bengi molimo mwasangu. Meye katina ya yebi. Azo tube la mikolo azana kulivre baseka. Mikolo ya kikishasa. Vous comprenez? Amen. Li mama nazo mwona zana mbongo isa wana. Mbongo wana mkolo alobi pesa ya ngodeko zozonga bazu pesa yo ya koleka wana. Papa azan espoir atinda ki ali anzombo. Mbongo yango nyose ketika la napani. Mama azo zonga maboko pamba.
po prophétie e bangi si e musolo nyoso e salini e bimi balaki etango zo koma na ndako zo zo ya koleka wana banda zonga ki ya vandi misu e tela tela e atala na gauche atala na droite mutango zo ya e ni papa pe akenegi mo entraînement na ye ya volleyball ne espoir ke reawa na mesa na zo ke kuta nzombo atinda ki nzombo aza molobo papa koma boye na mesa te loko mama olamite mama oli aloba verita lobi papa bayibi ngai mbo awuti e priere nzoka mbongo etikali na kitunga ya mabonza na mabonza pesa ki me profesie ebimike mbongo eza wana inkolo alobi ekota awa ntango kozonga de kozokoma na ndako kozozwa miracle banda akomaki na ndako 14h miracle eyete 16h eyete 17h eyete papa ayaka te aye bayibi mbongo wapi na wenze mama tetetete papa pe azali oyo apenda asambelaka te ring ache ring alati baga kumite bandi makofi makofi mbongo na ngai okoloba makofi telema epeli moto pasi eleki mama lobi papa azela na loba kaka verite kobeta te limbisa mbongo eke epai ya nkolo mbongo eke epai ya nkolo papa nkolo wapi alobi te nakendaki priere message ebimi natya mbongo ntango nakoya bakopesa ntango yo ozwi o te alekanga biloko kende epai na bino ake kosala mwa 2 semaines 1 mois epai na bango vous comprenez malere esali nini ekoti soki ezalaki ntango akomi kana ndako mpe moto aye apesi mbongo aobanga nzambe te tur oyo ntango akozonga ndako ya libala akozala sisho ya kobimisaka mbongo apesa na eglise bayibaka te basali ya nzambe bayibaka te amen bayibaka te nkolo apambola yo tobondela tozopese merci mpo apesi biso avril amen pambola ye pesa ye merci loba na ye nkolo merci mpo na avril soki na maboko kobetela ye koloba na ye le bon dieu le grand créateur soki yo tembele na moni avril oyo te eza na bato tokotaki bango na mars me batikali eza na moto akotaki bien me akomi inacte makolo ekatani eza na moto makambo ekomeli ya ndenge na ndenge me opermetre ngai namona mwa ya avril ebota nangai emona mwa ya avril sante nangai emona mwa ya avril bana vengeance bamona mwa ya avril papa naza na mbongo kopesa yo te yamba maboko mpe maloba na ngai tobandi kobetele maboko mpe kopesa yo merci pesa yo merci parce qu'il est notre dieu gloire au seigneur nous allons merci ah oui nous allons merci merci je ne peux pas parler Pambola ye Abambolama merci le bon père merci le bon Dieu maboko wana ozobetela na eta maboko ya kitoko maboko wana adebisi yo kodebisa eza ya yo loba ne merci obatelinga na maboti na ngai na bandeko na ngai naza reconnaissant o pe gloire au seigneur yoka nalingi topesa merci eza na bato nazoyebisa na minute akangami na hôpital
akangami po mbongo ya kobima ezate. Hôpital ba pesi kisi batoboli etong. Mingi akisi azwi na batonga batoboli na facture ebimi facture leki. Amen. Amen. Facture salene eleki. Moto makoki ya kobima ezate. Awa aza une semaine hôpital bakangi. Biko moko abenga na kitambo. Akendo tala bandeko na kitambo mikoleleki. Kobimsa kelke bandeko yo babotaki. Na lisungi andeko moko. Lobi ndeko mo abengi nga lobi papa. Biso to kangami yoko yako bimsa biso te. Bandeko nanga pasi ezali. Metala yo. Yo oyo na maboko ankolo. Na makolo na yo zo tambola nangu, zo sakana nangu. Na miso na ya pesa yo ya ofele. Mende komozo kanga mine hôpital basala yo operasyon mbongo kobime zate. Ba boi pa kobima te. Ti mbongo eko ya. Bien aimé. Koma o pese merci te. Pese merci pona makasi atike liyo. Pona pema atike liyo. Pona santa atike liyo. Atike lali bota na yo. Hôpital eko trete kande kono moko. Tala faktire. Boso e trete fami mobimu. Azo bate la bino ndeko maboko merci pona makasi pona makolo pona maboko pona miss pona matoi pona bandako pesa e merci azo bete la maboko anda mabele fumwa ipa ina bele mina banga o ya siminga sabata omona ye yesu kristo ata mokili boyi koni o ya lobinde yango iko sale makonaka maboko ya ofele misato ofele miso ofele matoyi ofele société ya kitoko ya le bon grand créateur merci nombre de père Baba no pesa na kona baba ye. Matoyo na baba ye. Miso yo na mama ye. Dona kabisi. Na kwa mama mafuta babo wa. Wa. Baka mukilo batonda na bongo. Merci mon père. O bake la kabota na ndo fami. Kale mori ya bana manja sokile mon père. Iyo zo bate la bango. Merci les saints Dieu, merci les comparables peuples, merci l'Esprit Saint de ce qui est. Alléluia. Gloire au Seigneur. Merci pour la paix. Merci pour la paix. Yoka. Ce qui a batté l'été, il y a battu la moussala ya pamba. Balubi so atongi ndako te, oya kotonga ndako musala ya pamba. Ndako eko kweya, eko bukana. Yango na lingi otika vil mobima na maboko na ye. Ndiko bonde la bimisa maloba. Yepsa le grand créateur nkolo ya ba arme ya solo. We bate la kabiso butu moi. Arme oye za la ka korompite. Loba na ye papa. Avril oyo nyonso yo mokonzi. Yo mo bateli. Yo pourvoyer mokano na yonde simba mwa ya avril oza la ba solution na biso ba victoire na biso tozo banda avril la yo tosil sango na yo na tike yo ba butu ba moi ba tongo ba pokwa ya mwa avril o mona kabisika na mona kate yo longisa yo bundela mokano na yo yangwe kamba biso bana ko betele maboko zota avril Le grand créateur, le grand de toutes les armées mystiques, le
ta ville au yende. O kana na yeta musambo ya tri. O sambo na yeta musambo ya tri. Ba solisye za la yo. Ba victoire za la yo. O kamba biso na mwela na yo ya moto ba yi mwela. Mwana nyo sa bandia sa yo gana tri oi. Oye bandia biso na bandia nje ya tri. Na ba wote shuri ya tri. Deke la yo ma bofu. Oye bandia biso na ba wote tam. Et par les gens, la calcule à Ténèbre, à la complot à Ténèbre, banana bisso, banana à Ténèbre, nos autres à Capilo, le papanaïo, nos fils à Gobenaïo, nos boys ténèbres à Babissé, nos boys à Ténèbre, nos boys à Ténèbre, règne à Yo, torre à Yo, à Ténèbre. Koti avril na mukolo ya mai. Oyo kingai? Amen. Na mukolo ya nini? Ya mai. Ya océan ya fleuve. Enemi nyonso akoluko na mwa ya avril loba kutana na fleuve Congo. Amen. Fleuve Congo eza armée ya nkolo. Eza armée ya ba congolais. Lobe enemi nyonso akokota na avril koluka yo akutana na océan Atlantique. Akuta na bambonge yoseyan, akuta na na flame, akuta na na ba tourbillon, akuta na na ma banga nyonso ezalaka na flame. Nzela nyonso akozwa akuta na ba montagne ya mabanga, akoka koleka te, po avril oyo, nkolo azamayi na bomoyi na yo. Amen. Nzela nyonso bandoki ya quartier ya waba kozwa, ba avion ya tenebe kozwa, ba akuta na montagne ya mabanga likolo, avion panzana. Maloba na bango oseya eme mayango. Fleve eme mayango. Banzungu na ba kalkil ba komplo sorceleri mitambu ba kocha. Fleve eme mayango. Ale banda ko tatola. Tatola. Nom de l'esprit ote. Nom de la parole divine. La parole du sou. Avril oui. Mystique, il y a mort de mal, mon bébé, pour le petit. Armée à Ténèbre. L'Isana y a Mali. L'Isana y a Bakona. C'est là que ça va vous voir. Bakoutana. La fleuve. La rivière. Océan. La Bakoné Naye. La profondeur Naye. Aimez la Bakona. Aimez la sorcellerie. Aimez la mangana. De la moine annonce ya vengeance akuta nene longi ya esprit saint au cette puissance. Amen. Soki o morning kolo bandeko nzale ko sila yo ba probleme ko sila yo. Amen. E sengeli okuta na na elombe oyo lo ban kolo a visiter bana na ye a visiter mabota na biso a visiter moine annonce ya vengeance afin que ba problème toza ko vivre et disparaître automatiquement. Tout bon de lui au nom de la foi. Oh Seigneur, tu as donné moi la vie. Tatola. Que la face de l'Esprit Saint, la face du Seigneur, de le paix des bandages, et des idées bananaillées. Bana bandage, ma koutana, ma koutana. Neyongi na yo papa. Na seya
Avril oye si mama na maboko ya Esprit Saint grand créateur to boyi ba imposition ya bande kalibota na yo to boyi ba imposition reine ya ba sorcier ya politique ya mboka oye to boyi accomplissement ya décision ya banganga kisi ba to nyoso ya misala mabe Oyo bazali danger pour na biso pour na mboka. Nzela na bango nyonso bakozwa bakutana na fleuve Congo. Amen. Fleuve ya Nkolo. Makolo na bango enya talikolo ya banzube. Nikola mabanga ya songe makasi. Mabanga etonda na banzela na bango bakoka koleka te. Amen. Au nom puissant de l'esprit vie. Tika mwa ya avril oyo kobanda le premier kino na suka ya mwa. Ba butuna na moyi nango epambolama. Amen. Avril ezala protection pona yo. Amen. Mokeli ya butu moyi azala na yo elongo. Amen. Na moyi mabe komela yo te na butu mabe komela yo te. Amen. Sécurité ya Esprit Saint elata yo. Amen. Armée ya moto mayi na mopepe ezinga yo. Amen. Ebundela yo ebunda nesika na yo. Amen. Avril zala malam. Amen. Avril zala malam. Amen. Pona bana na nzambe. Amen. Pona bana ya vengeance. Épée ya vengeance telema. Bundela Congo. Amen. Bundela ba Congolais. Bundela mabota na biso. Amen. Bundela bana na biso. Amen. Bundela ba descendant na biso. Amen. Mopanga na ye katalien. Makila tenebre tikala. Toza ko sala une nouvelle génération. Amen. Toza ko sala descendant ya sika. Oba ko vivre ba pasité à cause na biso bana na yo. Amen. À la puissance de la parole qui donne vie, j'ai ainsi prié. Amen. Amen. To bete la ilomé na biso na bo. Kola pambo la bino. Akambo la yo. Amen. Amen. Communiquez ali que mercredi to zaliawa na tongo, jeudi to zaliawa na tongo. Na dimanche. Na lobaki tuna soki opambola bana te mema bana ba pambola bango soki baza mosika mema liste ya bana ba pambola bango tuna soki yo ba pambola ki yo te yaka omikomisa bebe ba pambola yo. Amen. Oyo kingai. Amen. La parole de Dieu ebimaka pamba te emona kama kam yango elobaka pona lelo to soki wa Pambola ndeko no de gauche à droite. Ce qui est bien été, tout n'a comme on a. Nicolas Pambola. Vaya. Abi qui s'est bisoué. Umama kumama. Ase qui s'est bisoué. A latin soto ya. Umama kumama. Ta latina to se kumama. Bambou na bakinye. Umama kumama. Bambou na basuki. Nanya lobaki kumba makumba ma Kebo una biso ko sila Tobi tani lolo Kumba makumba Wapi makasi na bango Tobi na mabina e Kumba makumba ma Epe sepela Kumba makumba ma Basantu balongie Kumba makumba Nasana konuka bakuna Vajanse alongie Kumba makumba Baza wapi Bakeyu wapi Kumba makumba Mama, itumba esini
chaka kembe na zambute To simbi elonga e Umba mabumba ma Eske toko yuko matape maboko na biso likolo Ona kopepe la ye Voilà Umba mabumba ma Mapinga balo mbe Umba mabumba ma Moto ekiti Umba mabumba ma Tika mutu na mutu Akumisa nzambe na ndengene Apambola nzambe na ndengene Paske sika to uti Boza bate mwen Oeza mouman Ya louange Pe adorasyon Moutwa pe ki sa moninga te Ko pina Ko pepa Pe ko koumi san zambe Abibisi biso na kati ya simetye Apotoli biso na maboko ya leopa Ndeto sibi pendele ya vitoa Ba mama babina Ba papa pe babina Ba ton instrument ba beta nzete Ba kimbangiste ba beta flit Pe ba yembi Ba ngonde ba yemba Dokeyi Jambo Bana Kongo beto akwe Nani alobaki Togo kambo la mate Yo nani Masakoli ya ba grand prophète Eko kisami na mboka po Basali balongi etumba Peple bose pe Peple alongi etumbango Ngai pe na longi etumba Yo pe olongi etumbango Benoa sambu Beto menunga bitumba Swahili menunga bitumba Baluba menunga bitumba Bangala menunga bitumba Bakongo menunga bitumba Mapinga balongi etumba Bakombatan balongi etumba Basantu balongi etumba Eklesia elongi etumba Vengeance elongi etumba Soki mama aboti mwana na ye Asepelaka Soki pe chasseur abomi nyama na zamba Asepelaka E bongo likambo ya deliverance ya mboka oyo Toko sepelate pona nini Do sepela biso nyosu